Atiko Nation, Joseph Kabila, abomaka ne pato na tangona e. Atiko Nation, Joseph Kabila, abomaka ne pato na tangona e. Kimbuta momeli tuendo. Mamoli voza na sida. Ay, ay, ay. Mamoli voza na sida. Natango na ye. Amemenda botakateo. Ay, ay, ay. Amemenda botakate. Natango na ye. Mwana semi boma bango. Ay, ay, ay. Mwana semi boma bango. Natango na ye. Atakongona soni, natango na ye. Atakongona soni, Joseph Kabila. Habomakane bato, natango na ye. Atakongona soni, natango na ye. Atakongona soni, Joseph Kabila. Habomakane bato, natango na ye. Bruno Raza est chanteur. Bruno Tibana est chanteur. Natango na ye. Kabila bima na Congo. Kabila bima na Congo. Natango na ye. Dollar est à komata. Dollar est à komata. Natango na ye. Dollar est comme une descend. Aïe, aïe, aïe. Dollar est comme une descend. Natango na ye. Bon level pour toi, Kango. Kabila bima na Congo. Aïe, aïe, aïe. Sa, Kabila bima na Congo. Sa,